Oyo ndako ya Babengaka compagnie wana, baye balongoli. Ndenge eza boye. Il a dit asombe bapine oyo ya hiver, c'est ça? Achange bapine na ye. Ok, donc bapine na so ya kini so na tiango awa, donc. Non, bapine ya hiver ezali, bapine te eza bapine mosusu neti na neige boye, balance. La small small, hein? Oh. Small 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 eza moke moke na yo tie sikoyo. Small small na ndenge ya moke, slowly slow, slowly slow, lentement. Yo sikoyo small small, on dirait moke moke. Ozwi mpenza lingala, otransforme. Nayebi kikongo, nayebi lingala, nayebi français na ndambo anglais, c'est bon, nayebi elo te. Ekoki nango ya nayo balingi so oloba nini, ekoki déjà, c'est bon. Oyo olobaka wana déjà, c'est bon. Oza so eloko ya koluka te na balangue na aire oyo. Koyoka japonais poani, eleki japonais ezala makasi si satani ya anglais. Bonjour, bonsoir. Dadi olakisa oti dadi abenga susu. Fondation. Na kati ye, nga naza live na kati. Abenga nga kasi na Namoni message ya 2 heures du matin. Abenga nga. Po eza benga ngai urgent, mais yano benga ye na pa na o benga ye, mais sikoyo masolo na bino ekota na live ti. Te, nango yoko. Swanuka na ba 12, hein, na ba 24. Te, na nango na 12. Te, na ba 24, na ba 36, ngai nakokomprendre nga makambo bosolola. Tokota na code mosusu, tokoma na triphasé. Kasi wana nalobi te, masolo na wana papi solola ngo na 36 na 42, na ocomprendre yo mo moto olakisaka nga ti. Ezo slowly slowly. Gladi. Slowly slowly. Ya omoni mituka wana ezosukola déjà baneige, mposo batiki yango boye kotonda makasi. En tout cas, hiver eza mystère. Mystère ya Nzambe. Eza mystère ya Nzambe, eza mystère ya Nzambe hiver, tala. Moni bazosukola yango déjà, po ene soki batiki yango boye, tokotambola te. Donc neige ezokwela biso, glace ezokwela biso, mais totambola. Donc na minute oyo ndenge eza awa, c'est-à-dire moyo tya mpe na congélateur eza te, hein? Omoi te, biloko mosusu naolakisaka na libanda, naotia yango na congélateur te, mais ezokanga ja makasi. Omoi te, biloko natiaka na libanda. Sikoyo yano neti lelo olia nini na malili ya lelo? Lelo olia nini? Na ngai alamba misili te. Wana mpena, c'est-à-dire otouche ngai wana, c'est-à-dire nayebi te. Nalamba misili lelo. Lamba misili, olambaka ya ino. Mais sikoyo vin wana ozomela, tika, mpo ezochauffe makasi. Ozolinga kolala te, ozotala kaka TV TV. Eza traitement. Misi eza traitement ndenge eswanyaka, ezongisaka makila na nzoto et puis mikuwa. Mais soki Jonathan Mbesa azoresiste, eza misili ti. Bato bandundi bino, ozalaka kozala makasi, oliaka biloko ya banzete to. Aza misili mpata, komona ye ndenge ala wana te, eza misili na mikuwa. Be careful, nzela yango ekomobeba. Yana so toki kaka, tozongi ti nga ake kaka nasombelo nini kuna. Ata boni sœur Louise aza bien na sœur Noël? Sœur Louise o ya Louise. Non, ya Louise. Ya Louise akomela nga heure nyonso na Gisele. Nani oyo ya yo? Tanti Louise. Ah, tanti Louise azali, tosololaka na ye, abana okutu bonne arrivé na Chicago. Azali, tanti Louise aza. Somo tokutanaki na mama Neder, komona lisusu nani? Mama ya naye? Mama Neder, sœur Charlotte. Oh, ya, Shalamama. Mama tuna ye makasi. Shalamama mokoya naswanisaka ye oyo ntango nakendaka Belgique ya fois passé. Ngai nakitaki, nzoka tozali ne vol moko, me tomonanaki te. Ngai bien osili nakoma oke Kinshasa, ngai bien okende na Kinshasa soki chaque semaine olukaka nga, hein? Ngai Shalamama ekomi boye, Nayebi Shalamama olingi na rappeler oyo le passé na biso. O te, si deje nalingi nanga te, nalingi na te. Ngai bien kasi wana sere. En tout cas, non, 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 non. Ya na restaurant oyo eza bien, efongama, batongi yango na misu na biso kaka na yinane. Tolie déjà awa deux fois, Gladi. Nazomona côté na bino. Pichu mbongo mpe alingaka so aye toya restaurant oyo. Bazambo nyonso osila. Te, oyo eza réservé. Te, baosila parce bato bakozwa yango. Non, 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 bakozwa te ya Noel oyo baotonga te. Eza quartier mo kitoko makasi, kitoko makasi. Quartier boye, quartier mo. Ya namoni ta ye aza na machine ezo soki kaka kuta ye nango ye moko azoramasa bango. Quartier moko kitoko makasi. Bomoni moto ya FBI wana te, ndenge atonisaka babituka. FBI nabi ya bosiko. Aza voisin na biso. Neti koto oyo bamboloko babimaka na zamba. Badire eh, bon, ere osi baza. Baza neti malili boye, bazobima ebele. Mboloko ya awa kipaka donc. Eh, Gladi. Mboloko ya awa. Badire na malili bazobima ebele. Gladi ezosa kutaki na mbwa zamba ndenge abi mama nazokima ngabi yo oza na voiture ozokima mbwa zamba azokatisa ne prince babimaka nde na malili awa. Bambwa zamba. Eh, na badire bamboloko balingo bango balinga malili ya le bon jour wana ngai komarche. Mpata. Nateka ngabi eh. Mpata, mais ndenge bambwa zamba awa bazalaka instruit, c'est-à-dire c'est quoi? Eza nini? Bon, ah, nayebi te ya. C'est bon. Question posée ya makasi. Mais awa bazalaka na monde normal. Hein? Gladi, c'est-à-dire baza domestique te, do bavandaka na bato te, hein, babersaka bango te. Banani baza entraîne bambwa oyo ya biso to ya Congo? Ah, ozokoka ndenge azoloba omoni. Donc bachien oyo baza domestique, donc c'est-à-dire baza na ndako, baovanda na bato, boza koentraîne bango, bozosola na bango. Bambwa ya zamba awa bazalaka très méchant. Eh, baza mabe. Mais namonaka bakotaka na bandako ya bato, babima, basalaka eloko. Eh, te, bambwa ya zamba bakota, bato bakimaka bango kutu. Yele bambwa oyo tokimaka na zamba oyo, e yani wana baza mabe. Mais nalobi, hein, c'est-à-dire tomonaka jour moko aleka liboso ya ndako wana. Kasi tokima, ngai akimaka. Non, amoni oyo epa aleki na ye, asali mpe eloko. Bon, nyama nyonso ya na ye, soki mpo otumboli ye te, akoapproche yo te. C'est-à-dire bango, hein, c'est bon, du fait que bakota, bamoni mituka ezoleka, hein, bacomprendre ke bato bazalaka awa. Bo bango bakabina na kati ya zamba, bamonaka te. Nga namona ya bino baza bachien moko boye, c'est-à-dire baza déjà bien éduqué. Ah, na ndenge ya bamérite. Te, ya oyo baza éduqué, oyo baza na oyo bavandaka na bato, c'est ce que Gladi dit, badomestique. Mais oyo bazalaka na wana bazamba ya so bakutani mpe na ndenge mabe neti omo te. Nayebisa ye Gladi jour ngabi Gladi nake otambola na parc abi eh, mama na malili boto okutana banyama mabe. Mais Gla, bon, faut avoir le port d'armes. Eh, Gladi ayeko. Hein? Tu vas faire quoi? Ouais. Classe ya arme. Ouais, ya ouais, porte. faut faire ça comme je suis là. Quoi ça na oni ya noye? Eza défense ya bazamba partout. Eh, non. Faut aza nango. Yani awa bapolisi bapolisi ya zamba baza non mpona banyama. Non. Ye faut aza nango. Bah, et après toi tu suis tout ce que papa dit, tu as droit, hein? Faut déjà laisser aller, hein, inscrire. Ouais, tu vois la Hein? licence, très Eh, bien. non. Et à la maison, c'est ça, non? Très bien. Et puis tu vas faire les essais là, comment tu. Il y en a même là où tu peux aller seulement pour le loisir tirer. Je peux vous emmener là-bas. C'est ça qui est bon. Papa eh, na bona malili boye. Attends. C'est à l'intérieur. Et ça, là, À l'intérieur. En plus bokenda lebo na compte ya classe, eh, Gladi. Bango déjà balakisa bango. Gladi na compte ya classe bakendaka na zamba kobeta baarme wana. Bango déjà kuta na Amérique, za sixième déjà balakisi yo. Ah, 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 Quoi c'est ça? bon. Donc, ah, kutu ko, oh, abibeta makolo bekos. Oyo eza collège oyo na ebanda koyekola anglais awa ti place na nayekola anglais. Rien que malili oyo eza important na vie ya moto. Tala ndenge ekoyi okona kuti wapi. Ekoyi euti likolo. Ah? En tout cas ya Noël, pardon. Eh, bon mpe babeti. Sikoyo ya Noël osimbi nini? Namoni. Ya Noël wana nini? Te, mapata na biso oyo etika malili oyo, tika nazala calme, pardon. So namoni niatinga cigale ekei. Eh, C'est bon, non? En tout cas yo eh. Oyo eza nango na ndenge ya mabe te, neti malili ya makasi. Olobaki vin na ndenge ya malili na cigare lisusu. Te, vin eza mpona vin, c'est l'apéritif, c'est pour manger. Ta biloko olambaki wana. Biloko yamba elobi neti esila te ya Noël. Oyebi kolia bien na mwasi azolamba biloko kitoko, eza c'est une bénédiction. Ya solo ti. Po modèle oyo ngai alambela nkola ya na oyebisanga oyo nolia su wapi, ata na restaurant moko te bakokoka gu na yo. Oyebi, basi mosusu, mibali mosusu bazalaka na ndako na ye ya kitoko. Mais akolia bien te. Azolia libanda. Parce que basi mosusu balambela bango likolo likolo. Faut kolambela mobali na motema na yo mobimba. Donc ozolamba, otie na motema, obikena nazolamba biloko oyo mpo na mobali na nga. Ozomona, mais mosusu alamba kaka oyo to ba waka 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 waka, kakoli alamba kaka pourvu kaka moto alia. Faut olamba avec ton cœur. Cuisine nyonso ya tous les pays, basangisi bango, basala frite. Basali nini? Balambaka frite, bazala basolution ya frite. Oh. Mais oyo ya ndako na yo Ya Noel aboyisa ya nanga asu salade. Ezalaka na mwa elengi moko boye. Tala, jo moko aloba: "Oh non, en tout cas ntaba oyo batumbaka na balabala na ya ndako ekeseni." Na bi, en tout cas se motu oyo esalaka nini? Alobi bongo. Nabi ti un problème. Oh, ah! Abita bandako, mais ya nesiko bato mosusu bapréféraka taba libanda mpona mwa basola milinga wana na bazei wana nde basola yango bien te. Nalobi d'abord oyo kutu yo kutu oyoka yango bien te. Elengi ya kolia liboso yali avant nano elengi ya kolia na moto ya liboso oyo d'abord komona ye nano ozosepela nano, d'abord ndako no nano. Ndako no nano. Epesi nano appétit. Epesi appétit. Deuxième appétit elaka sola biloko ozobima na cuisine. Ezobima na cuisine yango oyo ovandelanga kaka wana so na olamba. Troisième siko pratique, ntango evandi wana esali trois. Kakoy, oyebi président. Sikoyo balangani ya libanda eleki ya libanda, naozela ntaba ya libanda, sola fulu eleki, elongo ndenge appétit, 4 materase eleki. Eleki. Eza na meki bona sanzi typhoïde, malaria, liboni boye. Kakoy, ya nde aza so na olamba, avandelanga kaka na salon na biso wana oyo ya kolia na cuisine. Yebaka te. Nde bien ekende to natika solo ekotela ngai. Oza na basolution mosusu olaka mona obwaki. Nde lelo nabwaki nduzi te. Obwaki baépice 1 2 3 4, sikoyo odéranger cerveau, cerveau je komi agité. Agité waya ya timba pata otie nini. Bazolo ekomi na alerte. Alerte. Ezoluka eza wapi. Eza. Sekutura ovanda liboso ya palais, ngai Jamul Kanza, maître Junior Katakata. Maître Junior dit: "Ah, nautolia fort." Nabi te, problème eza te. Boyoka déclenchement ya zolo automatique, mare akonyata na cuisine bonso, akanika makaya bwa. Ozokataka. Solo eleki biso kaka wa, yoka sejabi makaya boyo eza ya mystique. Nga bi nanu boliaki te, déjà eza mystique. Nabi mpatalo masa pression kuna. Pression. Ekobwaka su baingrédient mibale ya noe boya kolia. Nabi bon, aliaki atikala, kasi tokomaki na mesa, bakitelaki moke, bakisa bamesa. Kakol, nayeba su kala naolamba pondu ya Jano Pétrole, awuti libanda, akotika kokota kaka, ayemba mapata, nayoki sola pondu, mais nano tiango mbisi te. Ngai ndenge noyebi abi te, po ntango otiaka mbisi, nayoki eza pondu, mais nano otie mbisi te. Nakosi ngai abi te, ya Jano eza mpe abia, nayebaka pondu na yo na solo. Neti ngai na bipa na ngai ya papa, tout pondu nakolia yango du premier au 30. Parce que nalamba yango bien. Pondu mosusu so bayami oyo yinyamba moko, Kakol, ngai na bako. Sikoyo nde VIP eza mikungu. Na misili yango, lelo olia misili. Wana VIP eloko nakolata yango mpe costume, navandi nde na kefeti. Ah! Na honore yango. Misili bosiko neti lelo na efe ya boko honora yango ndenge mpo olandi yango tiawa. Nalataka yango, nalati po ope bien, mais naza nga moko te. Bamazenga so obengisi Adidie Mazenga, olambeli misili. Atukaya Noel. Adidie Mazenga, bamete Boris na lisusu. Nani magistrat, nani Kipu, nani oyo ya biso ya Victoire. Kipulu. Ye mpe alingaka misili mingi. Kipulu, bapacho wana. Ya pacho kutu ye tula masa. En tout cas. Bamaida. Boyebi susu biloko mo nalambelaka Amadu na Serge ndako. Lukoki. Amadu abi naliaka Serge biloko te. Lukoki. Me mapata nalia yango ka oyo jour nalambela bamadu na ndako. Nalamba bilomo bwa bima pata oyo nalia yango te, nalia yango mpona oyo eza kitoko. Mpata barecette nao nakosa yo te. Kasi ya noye nabaki nazokomakoma ja na kaye. Sans koflatter yo te. Naosala yango livre. Il faut koma lere moko yinga, il faut ezali balivraison à domicile na Kisasa, balivraison à domicile ezala. Nasala bato. Moto akosala commande na semaine. Nalambeli ye kaka. Non, soki balivraison, okokamwa, okoleka na moto ateka na restaurant. Ouais, ça c'est vrai. Kasi yango naobongisa te. Mpata eza ndenge nini? Na otyanka na na basemaine na bafamille, ntango mosusu mosu bino nga semaine oyo nalia na nga mikongo na misili na baniatu, baseli commande basemaine, oza na car na oyo elivraka mpo baza na Si oyena osupporte ke nakoma okipe makasi ndenge wana. Non, oh, nazwa ta okipe o bien te. Yo oza businessman, yo osala business ya makasi, c'est-à-dire osali livraison badammage, okoka mpe na semaine moko. Na business woman. Tala, okolivre ntanso mpe 70 plat. Nazalaka na bato. Mosu akota no nga na ndako na nga, aolia na nga biloko ya ndeko. Yano na toison ndo kutu ande koréclamer obi mapata une heure sebe ti oya na ndako heure nini, nga bime bato baokomande biloko. Balivraison ya damage, oleka bato wana na restaurant, omosu akotala. Nde naosala yango kasi yo. Bato mabaya naobongisa ye kutu yaningaka mikungu, nazwa bango bien te yano kasi yo. Mais naobongisa. Eza kaka bato ya Bandundu te, faut faire attention, obisaka bato ya Bandundu te, bangala. Nalesa bon, nalamba mpe ngando bien ti balégume vert wana, nalamba, nalamba biloko nanga eza international. Mosu aza mpona ye. Nazali mpenza international na national, voilà, naza national. Omeka bagoût ya biloko ya baprovince mosusu, biloko ya bangala. Alamba. Biloko ya baswahili, tu vois, c'est ça. Nyonso kolambaka yo oza. Nabetelaki baexaucé mokolo na ngai bi nayeba su jour moko nalambaka madesu, natya nguba. Sikoyo na ndako na bina madesu nabi naloti kaka naolamba madesu, batya nguba kakol, nalamba yango, balie na loso. Babi: "Mama, bokala nyonso olambela biso madesu, batya nguba te." Po ngai bi ah, parce que eyelinga kaka na esprit na sashimi, na olamba yango susu, na olakisa bato nde balamba madesu. Wana ezala recette ndenge baswahili, me nasala yango mpe kaka. Osala yango ya kokalinga boye. Sikoyo so tokendaka epai ya vie ngele foto na pachupano, nake oyo madesu kokalinga, navandi nastandi ya madesu kokalinga. So barecette wana, babiso bamikango, omoni lelo bato baoliaka biloko moko moko. Bato baolia mabe, baa na mbongo me baolia bien te. Oyebi kolia mabe mpe eza mabe. Et puis mosu aoliaka po alia. Omoni, yo oza mama pasteur, nasala constat, eza na On n'est pas encore arrivé. Eza na basi mingi bana poto bazolinga jamais kolakisa bana na bango culture na biso ya mboka kolia. C'est ça. Batika bango na bahamburger, batika bango na bafrites. Mabe. Ezolebisa bana. Ofo basala effort, bana na bango baliaka biloko moko ya mboka, parce que soki mpe mondele aye na Kinshasa, aolia pomme de terre na ye na frite na ye. Eza na baproduit chimique te. Mindele kutu bakomoluka biloko na biso. Bana wana bakowumela, bakozala nzoto makasi. C'est très important olakisa bana biloko ya mboka, olisa bango. Ya yo momo nde tosala bana awa bamesin kaka biloko ya Kongo. Yo mo omoni congélateur ezanga biloko te. Oza mama pasteur, il faut tenir eloko wana, kosola na basi ya poto, ya ba États-Unis, partout. Nasolaka na mingi, babengaka nga privé. Bana na bango bakoma kolia barecette na biso ya mboka. Et puis bato bazo bamama na ndako mpe ya Noël baza na temps bango moko ya kolamba te, ya kolakisa mpe bana te. Bakomi trop kaka kotala. Toboyi te, ba YouTube mpe eza bien, mais na YouTube balakisa mpe nyonso te. Wana eza devoir. Ozomona, Eza devoir. Il faut vraiment Non. créativité ezala na Eza cuisine. devoir na yo etake mama pasteur. Basecret mosusu babombaka kaka, mais na ndako yo mo mama fo olakisa mwana kolamba. Etake mama pasteur, parce que mpate lelo mwasi moko to aza marié akoboya conseil na yo. Tsala motu mpata, so oza na 100 ya basi na Congo, 99,9 bazalaka pour yo na baconseil na yo, parce que Eh, maman. Oui, déposez moi d'abord. Ya ba déposer nga bino bo continuer, bo bozongela nga ti. Eh, comme ça na kati na moi, on me dépose ici d'abord, nga na combien somba biloko na nga. Non. Mais mpata tunanga ni so okoti kobosana te pilipili ya Kimbangu oyo na Oyaki oza na butu, oza na butu soki tubudu eza na ndako. Naso soki Kimbangu susu awa. Tubudu yaki nango ti. Eyaki? Namoni na makasa. Tika Kimbangu. Donc naso na Kimbangu. Tika, tika. Ah. Naso baka eza na ndako. Kaka, pardon, tubudi eyaki. Namoni na likasa moko bato. Na tubudi ete na tubudi. Te, nasoma na Kimbangu eza na ndako, on sait jamais. Tazonga mpe na confondre mpo nafongoli mpe biloko yango na nyonso te. Déposez moi ici et puis bozongela nga, mais ne traînez pas yana, parce que biso nga aza sport na 12 heures. Hein, Gladi, to na sport. Bon, na kati live na nga, famille na nga, natiki bino parce que nga natikali awa ya Noël, moto ozongela bino. Bye bye. Bye bye. Ya Noël, botingaka na kita kaka bon. Bye bye, bye bye. Siko. Ça. Zela zana kita kasi te na kati.